DDT News. Sponsor officiel, Vamos SARL. Est-ce que comment on dit que mobile le dit français tanga za intello za na musala malunga aza mutumala on ne sait jamais. De l'éternel bana makamu fondi manga. Et puis le monsieur zawana bino pe bana basi bolinga kapasiesi na mibalo bolingi bangote. DDT l'avenir ezalaka fokanga mutema et un eloko moko te simba sa eleka na bitumba miso abatu défendre papa yokanga loba makambo malamu mpona mobali na yo oyo etali bitumba ngana na ndako eza libala mais dignité ya ngana oyo ataki mosi na ngana bana bomba yango na kati ya londako so tobimi tokomika mpe bavoisin d'abord baningo bosenga na bango balimete mpo bopelisa moto mando oyo fufu na ngele eki pesa na nga romi tana okewende na kosengisela yo na ye mpe ayeba te na papa bwana na danger yokanga bakanisaka biso tokoyelaka makambo banyama mpe bakoyelaka problème oui. Est-ce que koswana na nyama ezaka sata to sata te po baki kandaka lokwa bato problème eza boye soki boyebani kopesa na structure ya kotosa ndenge boza DDT okomona difficulté ya pays te nawe biso vérité mibali ebele balingaka basi na pouvoir normal akolakisa oyo aza nango mwasi mabe oyo abateleke konza mobali te yokanga yana mobali mosusu akozwa mbongo asimisi mwasi $100 200 300 ya pesi mukongo aotuna oteke sala besala boye lokola na lingi yo oza ya ngalo lokola na pesi osiki okobebisa te mpona na confiance na yo yo mpe ntango kozwa olobake bana bazali ngake nango na dispensation ndenge ni fo papa mona pesi po soki ezali nzala nde ozwakisemi te ese mobali oyebi tike pesa na manka misala eza te soki obundi ata na semaine atikeli o $10 ere moko ateleki 2 mois yokanga ateleki 2 mois soki aye nango te talaka affection moko natikelaka ata 1000 francs etikela 1000 francs oyo nasengaka ete atikelanga ye moko koma mikolo eleki azoya na mbongo te ce qui fait aya na période ya crise soki ezangi ayaka nango te soki eza abombaka te il faut tsekaka mobali na yo avant kuta oloba deja oyeba caractère na ye mabala lelo caractère eyebani te omona nga na miso bato osanganga mbongo nafuta minerval ya mwana tolika or nga moko fo bena nga na pembeni tuna nga soki oza mobala manefle mavua yango oya na batama na boyi wana pusango bisanga na miso ya bato mais soki napesaka yo difficulté eza te eza tala naoloba makambo DDT mabala ebele ke bamita lokwa na match bolingani maboyebi ndenge bomemeli yango te oza no na camion ya siko. Bonjour, bonsoir, la planète sur la nation de DDT News. Donc, on va voir un bisou, fan, un bisou, la bisou. Je peux signer un beau tébélé, des gros bisous à vous. Donc, on va voir un anneau sur les carabines, on va s'abonner. Beaucoup d'abord s'abonner quand vous allez. Et merci beaucoup à notre sponsor officiel. On a pu sur joyeux anniversaire, qui est du bonheur. Nzamba Baxero Belé aussi, Banzeto, Mona Bakoko, donc, Babilelo déjà les 11 jours. Donc, tout peut sur joyeux anniversaire. Nathalie à Londres, on a fait ça pour garçon complet. On a fait ça base dans na banda la baibanga quoi hein baibanga ba vrai d'idée donc on a fait sur la moto belé na on a Laetitia Diamala motema ya Olivier Mbungu donc na linga bino donc couple Mbungu maman na hop maman na Yohana donc on a fait sur la moto na on a Longe Barre Palandri na on a Ornella moi ça Frank Stemaille hein Frank de Souka donc ba ko bisous à vous donc ça na zanga moto na plateau je suis avec Pasteur John. Pasteur, bonjour. Bonjour, Dédé. Bonne nuit. Base. Mon nom est Calais. Nazal. Vous êtes très bien forme. Les gens ont été solo par rapport à quand ils ont passé dans le monde, par rapport à ils ont passé dans la vie à couple, vie à bateau, il y a Bami Bali au bazar la ville na kati ya Congo, yo mozo mona station ya vivre. To mona na mona vidéo moko lobby, nataki vidéo ba tindela nga lobby. Ya mutu moko lobby ko liambonga moi c'est elengi. Pardon, parce que ils appellent la mibelle pour vivre pendant 10 ans, 5 ans, 6 ans. Ah, mon appel aussi, ah, mon appel clarté. Bon, DDT Moni, merci vraiment. Bah, si j'ai oyo, et puis on a mon nom na kubanga na somme. To kondana ka Satan na po Satan sa kolo masum. Mais makambo susu kolo mokili apesa ngana yo na bango tout privilège ya comprendre est-ce que on a ça les a bien, tout les a bien.
ya na mabe musunga na ko sala mais nazo pesa ngo e comme na ndenge ko betsa batu mabakute po ebimisa ko sona to bitumba to kabwana ndanga bien eza pe na makambo susu oyo ngamo na ofanda te oyo ata satana zo tinga na sala baninga eza yango te omoni dede te likambo bana basi ba memangambo na bakanyo so ekwela bango ya mabe babima lokwa ba fautif ndanga bien mais la plupart ya bana basi mabe bakuta nango ezande mibali yokanga bien basi ebele babe ba comportement eza par rapport à mibali na bango nde bamemela bango na ndenge ya komema bango na ndenge ya condition wana pourquoi alobi boye mwana mwasi nyonso soki alingi mobali akomaka kotalela mobali amema ye na kota alingi me amonake bolingo na ye na kimia azomona te ya mingi te me amonake eza asire mibali ebele bayebi eloko te pourquoi mobali azaka na silence akoconfie mwasi ntango azolinga esika mpona koka kobatre mo bambongo kotikela ata masabikari ma mais soki kaka ayebi ye bamesani to atue mwana dede te soki kutana mobali abongo ti boboti mwana boyebani mais azaka na humilité korespecte oti na suka wana kotiana motema mobali avi un jour ekosimba kanga motema ta difficulté eza mais la plupart na mibali mingi neti babiso oyo baescro oyo baventurier oyo yo moko biko na escro mais naza kota mibali nazo biso ndenge ezaleli yokanga bien yango moni bafille mosusu batikala kokamwa destine na ye ebeba oyo bakoma kopesa efote na famille ke tala ndumba bibotabota aboti baboti kuna te aboti kuna na esengo te eza nde caprice so na bi caprice kutu eza te difere eza nde mibali ya bacomportement mabe nde akutanaka na bango est ce que comment mane longi ke mobali lokola bi français atanga aza intelo aza na mosala malonga aza mutu malamu on ne sait jamais derete nazo bana makambo ofondimanga et puis le monsieur eza wana bino mpe bana basi bolingaka patience na mibali oyo bolingi bango te DDT l'avenir ezalaka fokanga motema eya na eloko moko te esimba sa eleka na bitumba sacrifice wana basi ebele mpe bayebi kokanga te liboso ya mibali ndimanga DDT kolinga moto eza libabe te to kolinga moto ezaka te nazala millionnaire nde bamillionnaire nyonso mabana bango mpe ekendaka na esengo nanu mona bato ya mbongo te aza mpe na mwasi akimaka mpe baboye mpe libala ekenda bozokama fille oyo aboye mobali ya mbongo ndenge nini or mibali nyonso baza ndenge moko selo nde ndenge asala mais la plupart ya bana basi mingi bangaka kokanga motema te na mobali ata aza piaka explike mikolo eza te nde bebi mamata mopepe ezanga mwasi egali mbongo mwasi egali mbongo mais mbongo yango mpe ezaka chaque jour te même bamilliardaire balongaka bamilliardaire te même comme soki esenga mpe nyongo ayebi soki naza na espèce te ezela ebima na banke alongo pauvre te mais na maboko eza te akopesa yo makambo soki foyo tala DDT naoloba makambo oyokanga naoloba ngo para omoni pourquoi nasoleve sujet oyo omoni kozala na kimia n'est pas dit que ozala na mbongo bato bakomprene mabe soki oza na kimia n'est pas dit que otie bamilio na banke kimia eza environnement na mundenge ozaleli donc pesa yo moko esengwa kozala na condition nyonso kokuta yo milinga soko comprendre nga soko saka bongo ma olongi makambutu ndenge ngana fifaka DDT ezala te na kotikala koboya nga te nga moko kolonga na kozaka na nga ti na kolongwa na nga nani akoseka nga moko na pesa faute mpo baseki nga nani akokende oyo na yo biso na oyokana sikoyo il faut kotransmettre mwasi na yo te mobali na yo bokóma na idéologie ya kolinga bino mpe lokola ndako moko bosali clôture bozovivre na bato me bayebi bino na kati te eloko wana fe ezala il faut ezala ndenge te kote okei bato ino likama mobali ata bobebanaki na mobali na miso ya bato défendre papa yokanga loba makambo malamu mpona mobali na yo oyo etali bitumba nga nayo na ndako eza ya libala mais dignité ya ngai na yo atake mwasi na ngai na bana bomba yango na kati ya ndako so tobimi tokomika mpe bavoisin d'abord baningi oyo bosenganaka bango balimete mpo bopelisa moto mando oyo efufu na ngai eleki pesa na ngai romi tana okewendena kosongisela yo na ye mpe ayeba te ke na papa bwana danger yokanga oyo nayebisa yo soki olingi libala eumela yango satan na oyo bopesi ye lokumu satan asala masumu me nyonso akota na epare na ye te nga mikolo mosusu nasaka ba 2 mois nayebake satan azotula mpa na nga mpo makambo na ngai azokubalana na ye te
Oui. Na bango. Na frontière Satan ko kota kuna tetali yo tikala. Ngai. Na sala kango. O c'est qui n'a jamais ça yobi pourquoi? Belle te du Kambo. Au moins une fille. Couple za makambo yo et tiama na nzambe. Batu bakansaka biso to kwela makambo. Banyama pe bakwela ka problème. Oui. Est-ce que ko sona banyama zaka satato satate. Pour baki kandaka lokwa batu. Problème avec ça boy. Ce qui boy yebani ko pesa na structure ya ko tosa ndenge boza. DDT au moins na difficulté à payer. Na biso vérité. Mi bale belé balingaka basi na vent normal. Akolakisa o azanango. Moi si mabe wa battre que konza mobilité. Yokanga. Yana mobile mususa ko jambonga simsi moi si $100, 200, 300. Ya pesi mukong. A tout noter que ça be sala boy. Lokola na lingi yo za yanga lokola na pression c'est que robebisa te pona na confiance na yo. Yo petango kozwa oreba ke no bana bazali na ke nango na dispensation ndenga ni po papa mona pete ke na sisa ngulungulu. Ube na sa nini pe ko sa ke mata po na uzomona bozia papa. Ezandenge baninga te à chaque fois. Mais azanga ka elle mo pas soka. Mais ce que mon ani to battre la porte poussana. Basi ebele babi technique ote. Na we biso frère. Olongwa na kitoko ndenge bozate. Parti ba betelo maboko jalelo mosa kitoko ebembe nyoso kozwa. Mais comportement oya ko bomba ke bozala 4 5 ans, 8 à 10 à 20 ans. Wanande. Oyo so sanga na mabala. Pour côté kitoko basi kitoko batondi ki 500 début bozali ebele. Mais pourquoi ils ont mis la mobile ligne papa 1 mois, 2 mois, 6 mois, petit mois na déjà discussion est bandit. Discussion est bandit. Kalanzal, rien. Pour ceux qui ont une zalande, ceux qui se mitent. Est-ce que mobile le but que personne n'a manqué misale ça te. Sur un bundet dans la semaine à ticket $10. Elle m'a raté le qui 2 mois. Yokanga. A tel qui 2 mois sur un côté. Talaka fraction pour la ticket là à 1000 francs. Et ticket la 1000 francs on a 5 à ticket là nga yemoko. Comment Mikolo le qui a joué dans bon côté, ce qui fait à la période de crise, ce qui est zangi à la côté, ce qui est zabon bakaté, il faut checker mon bali na avant que tout le bade show yeba caractère naï, ma balle le caractère est banité. Au moins on a mis ce bateau c'est un bon on a foutu minerval à moi na tolika. Or ndamo ko fobe ngana pembe ni tunanga. Soko za mobala manevre ma voix ngo yana kubata mana boy wana pesa mbisa na miso bad. Mais c'est une pesa gayo, difficulté ezata là. Na lo makambo DDT, ma balle est belle, qui est mité le quoi na match. Bon, lingani ma bébé ndenge bon memeli angote. Osano na camion si côté na parking mais sans tes 5 litres bon comme à moi ndaté. Y'a peut-être ça comprendre. Mi balle mi peut pas côté diabo que no balle match mi soit pembe na partir le comportement binobas. A boti chez moi na. Europe a confiance na épon na difficulté na mi kameso ya. Mbala moko. Na mona maloba ba c'est belé. Anga na salaire ndenge na linga yo olo bana mobali boy na salaire ndenge na linga yo mobali pendelo bana makamba boy oyi ko l'équipe bombi Hiroshima na Kano pour après ça fa na lingi yo to boti no simol banga ke na salaire ndenge na lingi yo na ko mimona kwa na bimi pamba ou bien na za inutile ou bien kuta na ngana horoscope ou bien na linga ko lokolo zaka na kwiti de biloko na tuto ko til mobali na mutu Yebango otoboli bido a maïro comme à jamais 20 litres ndenge tonde ke tika la 12 litres. Ngam na jebi sayo. De le tonoma makama mike me sérieux. Makamuna lo batine ba patron. Yokanga bien. Finga mobali makamba bolingo na bino. Imbécile ngwa kuna atala kuna boye boye. Sakana na mobali. Mais ko sakana na libala te. Interdiction. Mobali za yo. Benda tindika kwesa balusa yoyebi na miso elle m'a balé na miso batu mobala ndinga bongo pa mwana moi si na ngai propriété privée oui elle besoin pesa bitu mbena li tutu ndona za retard à 3 mois yo kabino longwa ka libalo ya so nyokola yo anyokola ngana zemi yo ezali yana mabale belé ndinga matutu yana mabala musoko bana bango moi si fena pas tombo ka to mobala bando France ba kitanda azite fa tombo la bambi pa wana kandana wana bafozi ya baby si place ma wana kuna tata dibala bongo mana lobi mama kenda azoko sukanga bisaka njokande dose et matilo kwa fufula masanga moto dibala zinsu na point 0 soko koti na dibala no bexi ya na yo njokande mtoko poato ye fufuna okita
frère quand appelle son matin ya informateur alingaka mobali nanga te tango bakoma na butu keba na dudu obi ke famille nanga balingaka te c'est mobile petana za kakura je piringa pirioni maintenant to sonne ki na chéri wana zo bane bazo bombe bouton ba mobali alingaka ya tamukete onde kwa kota moni yana ya mwasi na litutu na mobali na baka ya na tala fufeza wapi na lenga na kende wana biloko na na kotala tate na bona bima mwana Noé akufa nani bituma bino ndenge bandana na sala et puis batepa bato ba ke babunda ka boye on les a premier bagarre na sister yanga ni na kati na ngora tsenga ticket pa beau frère na baka beau frère na yo talo na ngana poso pianga $5 pour na futa na école mais loko zana mama na discussion ngana zongi kona kuna koto pekisa ye akomona lelo na baka yia lokuto ngoko tsanga na rankine pona rater fufu na ticket wana ba rankine na sebisa yo DDT umwe libal etambola na bomengo te nde mabala batambonge kabana te libal eza confiance soki mobala lingi o confier na ye landanga bien bambongo nyoso mobala simbisaka yo ezale belo to muke ko memaka ngone ba sentiment to bengaka bato kitsango lokwa kebo faux mobala ko simso même 20 000 mona pamba 20 000 mobala pesa na mwasi ata mwasi bakabelaka ba $100 na famille 20 000 mobile pesa ka kilo ko leka $10 000 ya bato. T'as raison. Ah, c'est vérité. Ouais, c'est et puis zoaka mbonga mobile tinda ngata secret. Au comme attendre 4 tu au senti déjà ben ingrédients. D'autres bons ingrédients. Mobile on lui acheté un mito senti que non mais là secret na yo senti qu'on est appelé au bisque. Bisous chérie j'arrive. La vitesse on s'en comprend. Tala, na zoko bisa ba. Yo kanga. Bon memi di bala mabe. Bozo wela kaba, la tanga pete yo. Donc là tu pete ka bo, nga fana bala moi si tu fana Georges lo ka mutu ka camion. Est-ce que ma zute ezoko comme mbakana oy. Oui, bona mona. Tala. Oh c'est na zoko bisa vérité. Tala. Mi bale belé ba ko tambola même na musa ba ko tout na camion. Boboto nyosa bomelaka nzoto na mwasi mais mwasi ndenga lobaki na miso monsieur ba discuter muke basi ebele boye ba ko répondre mibali basi mi serekete ba sana matata mais bagangela mi serekete mi suteli bosa mi serekete mususu nazo ko sote banyama kutu bakangana mapangu te mais ba ko répondre mibali na bango ngana mona mus lion mwasi ya mobala zo gangela basi ya basi suka autorité papa fanda mais ba lion basi ne bakangi nyama mobala eba ngoso tu bazongi sima mobala lia nyama bomite tanga documentaire ali atondi après nyoloki tanga bandoki et puis tanga solo ngeza te tanga solo ba mbang so ba tutani ba ko futa mande bati pena papa longwe na zone Damas tanga lekine c'est bon ce sont mo kenodia ngala bi quelle autorité o ça tu mobile tanga so a mutaka mutuke ngande papa wa Ozomon, mais comment va se banyama bato sa mibali sa kanga lupangu bino kanga lupangu ma langage mama bero obomba mobali to boyite mobali zaka pia ko bomba o changer commune mobali pas musala discussion kana lupangu bo futela kama tala oyo ngani to bomba yote yo pe mutu to mona kabasi ya bongo yo to bomba pendant 2 ans mama bolanda ete to bokola ngana yoki boy atata na bana 12 démission motem na ko passa motem aloko mikanda ka tia na fulu ta na bimia na et puis na ko mbanda ka moi si a pembeni ça son style oui na bale pe libela olongwe finga ngana makamna yebite ko tshela ko mobilité na bana makamamike tala mobala to boti bana 10 soka baluka pesi mkongo ke libela otuna sa mote mibalo bakenda akima basa kenda ko bota ko temso bandela famille awangana na bana bota liboso comme ça mwana na muke mwana liboso base bele ni motema ba pierre bino raison pour boye ba ko défendre na ko loba po ba mondo na charge ma lobo bo loba pesa ba gilete kata mutu motema ba kango de na ba vérité et apena mibalo ba saka soka zimbongo akimi ndako wana baza base bele comment mobali ozoya komi na quartier moi si na penda zo tala yo yeyo alobika chérie yoka na sina ko mi pembeli te aso la pe na batu
tala yana basi ebele basilanga na quartier pe ba fille moko bazanga tini ba fille ya quartier boko bala ta yote mais moi si na yo penza botelo mwana akomi pembe na ndaka et puis omoni achope yaka noki ozo gangele na miso ba fille moko boye bata na ebite basi on bazo vivre na ba pota na mitema ozo mwana moi si atala mbiso saka su munene te po maloba moi saka moko banga ko pesa mobile na conseil même na miso bato soka lobi moi mobile ko kate langage moko ndire fe na nyoka basi on bazata lebele atika fe soka na mwana te mobile yoko bata yo pango tala papa yeto ayebi ndaka ko ya yazo sukoloka mwana po na yamba na gauche na droite langage ka fe na ya nyoka mibala na bazata lebele mokute na musala directeur tala makaro français na anglais na monoke fanda mais ko répondre moi si vagabond mibala bongo bazata la musuba finga basi tina na yebisi yo ya ko finga bazali ya ko ngala mona mususa na miso ba tala nyama oyo et puis nebite tina abi atangata mais moi so ebi atangate olingela kiepona nini mibala bazata lebele na mibala babenga basi na poto so mobala benga na poto nyoso ko kute na ngoko funda te pa amema na poto basi ebele bazali ko ba mbwa bakangi na singa ngwa kutu na singa tana 0 bafungola ka tune na lopango banda mobala cha lito ya kota na ndaku mama na ngai ata bona ne yo fanaka na ndaku mela masanga papa kokonga na zoya mwasi wana bimana kwa ba sa kuti mwasi propre zuwe mati bako molingana na batalo pango gero ko bimao ndenga lamba ina liputa sola mili ngakute na ngo mwasi ajena koma lokwa makoko non na ba vérité le baso ko tekaka pamba boy na ba makama mike ngala ba mwasi nanga sama kamlo kwa ndumba mais ne soit pas ça pour ndumba ta soke do pisser na 0h abima pamba ta fungoli porte abiki na 0 na kokuta na marché fatala kitala tala zo rouge là tanzo funga pata suba zo na mingom auta na mtu moko na buta ndale ka marché conclu bonus vrai ndumba soka lingala la taka boto ndira ndaka bima mais voyagera et raté dans là on a pris pendant à bis na zo bisayo so ça na mobile faut là la taka boto le koko bima là te la mboza ka moins cher le mbango za cher te à 500 francs ba chaka ngo fierté zika mingi wesa ki lemba wana la la nango ça de abote bongo le ko bis wana to le belo to le ngaka na tonga na sa pongi be $100 likola to lo wo bonus impressionninga tala na pesa ba périmètre comme ça libala tina final bolongo na ba poule pamba mais ma libala ti final mobala takati kofo likola flexion boma ici sili ko ça tala mutuka ta premier entretien pour me trouver na station ngo sima na boy c'est fait loka malongeza pose sachet na nganga mobelo sani le kasi mo mkongo nanga ko sanga kaka yoko tellement que ba pousser na mkongo bo tango peuple déjà na bando calcul 1 plus égale 1 le roi senga traité c'est que ça que comme ya ye au moins tango tsaka libo comme na tiki simba na lipeka la sanga ba façon dire na koti le pango sikanga aveugle maman koko moni papa ye honneur nangema au moins papa bina ba na pesa $10 ma futa tiki o senga obimisanga mbongo na entretien na zo peso ba chima tala yo akodi so la parala solo de kotisika na zo biso tala bino ba saka ndolela kana gisi na tuli na ba jeune so ko tambange terme lokola accident tuli yo kanga so yo kinga libala ozaka na température kwa voiture za ralenti tika libana ralenti on est na saka kana zo songa est-ce que muta tem saka voiture na ralenti ba tuna re ko voiture za na moto saka saka si koyo yo mabana bina tengu na zo na vérité libala moba ata bolambi ndunda il faut na lupango fandi ba sentir que l'équipe soso na valeur il faut comme na niveau bacha pembeni ba comme kalibana na bino zuo mais ba na ba porte étage yo ndako kikuku bolana kitiko so bolingana maloba na loba ata bolana kitiko lo mona mbeto ko l'éponge bisa mobile na saki kitiko faut le tando ta malonga comment na to mande ezoli ani ka santé boyo faut inangate maloba papel ki novelas tala nazo webisa yo on a le bateau yo kingande dans la version courte technique appliquée ngata la budget on a besoin budget libala il faut famille na bino ba bando kamo yoko mobalo
on est là nanda ko saki boete au fungo minde ndengeni mais batali budget nanga eloko te mobali moko ba manka titre musala ezate oza comprendre maloba je moi si yoka mboka mobali mawa mobali so rappelle sur moi 30 000 50 000 yeba ko gérer et puis ngata no bino omoni ba on appelle si longola di dola pesa mama bino wana o tester yo yoka siko yo te to pesa mbala sima budget eza muke to bakana biloko ndako tala minerva la mwana tala bokala fufu ekiti wata na sokosa pesa mama na bino senga inga kala wana yo te chéri to sa wana na kotonga ona musala moi si nanga za premier ministre fona si mseba fongola nyaso c'est ça l'amour abi ko appliquer ndako ona ebisa yo ko za te ko maninga na mbongo lo bandi e meshe e fona bakisa kabelo mususu wana lo banza budgetaire na paye manka o na bana ba shema moi si na kati ndako libala mobali soka yé autorité numéro 1 katanyo soso sala yamba papa on dirait uti voyage beaucoup tan kalelo chaque jour oza condamné comme papa on dirait un aéroport yoko ba technique yo eza teke na ye na kotaka yo zo sana basi mutusu na pesi mbote yo kolonga utalinga te loko bazo fundi ko soki mutu na se bangonde ba papa mbelanga ozongi déjà cholinga on est à premier mitif numéro 1 bongo senga za 4000 ko kita 1500 pena ba 500 no mwana ki bambonga ko kata na fo bamba na kola nze to telenga na wenze yo webo yamba affection malheureux devite so so comme eso seka nazo kwa bisa yo affection malheureux na ko likoba mbongo ba bwaka tala na bisio na kutana mwasi moko ba nyokola ngana makanisi bambongo na pesa ke na wenze azonga na ngo nyoso baboyo ngadi ko ba kokwa kalopia bango yo osaka na ngai we bambongo za ko bambi ko na nzeto tanga ko libaya ofula kana munoko yango na pia ka 6 bamba tala mais so na chrétien na luka bambongo sika bela ko pesa to lamba biloko 4000 na pesa 20000 dikola chrétien chelina lamba na chaka longba o mona ke nano ke wenzete déjà bonus tia mobali à l'aise atana mukyo ko mona sengoko ya ko za kate mobali ye ero to boka po mwana kalera ye lokolo lukarama na mobali to ya mwasi tango bobo tiale affection yo na mwana mobali ko nanda ko kocha fandi o seleka na po nyana solo na era lingalia at oni kasi nya kukute nya kukunde na sepela pona yo ndako koma lokwa mangwanje ndire ndako nganga mobali lingala na moyo kolala te kasi te Pierrot asuba kite natanda ki dire na boso bi se ponche yo ka ba remarque yo ka ba est-ce que rapport nga ko pesa benda 5 nga ko pesa $5 ba rapport ko ndako ko tinkele umana na zo ya na tala ku benga ko na wala zero ko sota kwa muibi ndako mabe sans affection so lo kunba fufu na bika na nzela benga mwasi alopanga pembena kunbelo fufu yo kota robu nanga wana tata robu nanga eza suya yote robu nanga oui ça va mi fana tombola ekota ka faire te zika papa la tango oui ba robu za so la ti yango ka so kendo kwa so simba na ningango tanto so la muke zo kende ko kata ko benda ngote tika esa makamna ote wa remarque nanga tala na wala bano ba so yo kinga di bale ko umela bokotala pasi ya Congo te boko bate bolali wapi botaka ki bolingo zoke ezokende bokotala commune bokoti te on a du metali du mité on appelle ça périmètre carré boko remarquer libala boy ata bolendu ndasa musuni affection au moins et puis ndako papa na mamba zakana kei bana ta bazomela milikite basakana kamingi ta tolo polele mama ngoti trikoyo au moins raté c'est que amour papa na mama koti bana na affection boko mulunge le nyos papa ngwa echo okatika oyo o mana ndako affection la bite o seka nazola bana makamde tala yo mo biseka nazo seka pona sebe tolo ndengeza botambo na bebisi pamba na tuli nzamba tikinga tama tame kweli kwa jeune okobala koma bosana mobile na mbezanga tina akai chalerete fufo mobile zo kanga mufuniki kwa lokola bana mike or fufo mobile fait telenga na likolo mufuniki zo kokate pele ke bele. Comment nous appelons ça 10 minutes à foufu le mwana? C'est que continue qui est le banambonga ou on refouiller ça qui n'a eu. Donc tu as carte belle tonda. Tiens, yo ça va un technicien. 10 000 francs à foufu roti. Jamais n'a refouiller godina yo. Oya comme tu as carte. Au tchaka 1000 pas vieux boutique n'a refouiller tous les sacs. Faut foufu mobile pénal. Mobile soka yé.
yoka vraiment si sur l'ambé mobile foufou. Il faut bien amener un pembeni. Il y a des gens qui sont final quoi scotch ceux qui ne voyagent. Foufou fait tellement nous finir que l'icolo. Tant nous écoute moi ça l'ingina ya munene. Oh le rapport sérieux. Yokanga. Attendez ce que na liaka mingi te côté nga buli moko te na mone comme le roi tanta. Faut ça ka dena mwana. Na linga bongo. Wana ba rapport à mibal. So yokinga na zo trahir mibal. Ah non, ça n'est trahison. Oui, ça côté est mais trahison. La petite chose à comprendre. Mobali sokaye alingaka tabenga moi si deux fesika batu bana lopango. Autorité na ici et ici. Mobali ça quoi démarrer. Ça na continue moni bino. Na kobanga ko loba pona soni batu bazame. Soni aleki. Et puis mobali benga moi c'est que nani yaka jamais. Dibala so umele zaka. Ni na ngana chaki avec iwa. Et la ti longwa kuna ya ko pesa rapport. Je peux qu'ils aient talagana c'est bololé. Bah pour eux qui travaillent vidéo et toboki. Moi ça m'a bé. Au moins on me na bibi na tana kuku na zoko ya. Et OK si wapi akai chaléré non. Na bana ba schéma. Moi si on a le bana so yo kinga na o transmettre toli a pété. Bo telenga na begis ba kosi no ba mfutema li ba le bébé au masque de fesses le kuta. O bi kwa kei mobilité. Mobile so so yamba ata bana ba 6 ça le ko bota te. Moi na tête mais ça il fallu. Comment on a fait internet à papa et maman? On a dit que on a 100 millions moko. Tiens, trahison. Dans ce banana chez moi. Quand on a banane bayate, et la papa, qui est banane moi non c'est papa et à quand on a liputa na miyo. Maman. Je peux qui c'est non la nana coucou. Pour tout lycée, pourquoi mon banane comme na soua? Comment na linga ki yo mana comme quoi partenaire? Quand tu ne congé pas ya ou bien coup à kufa. Remplacer Moutou Soudi. Tiens, quel attentat? Nous avons une trahison. On a une trahison. Mibali, hein? Ozo kama na kufa. Na lobi, hein? Mobali atika mobali soka dingi mwasi na ye. Comment na poto mona makam? Mundela ko tire batu disi ko mwasi na to mobali na ye. Pa. Yo. Yo saka na mu. Adam muna Eva, lo le baby ko la mu ba c'est 3 personnes. Il faut ça non. Lola. Obi ke Adam azaki est compétent. Ando tambana masi pamba te. Ya moni ba kosa na nyoka. Comment vous avez deux balles filtrées à côté? Attends, Adam a dit que la yama ko sa mwasi. Ko tika mwasi le rien. Moi ça t'a coûté na ko sa e. So ka zanga li pana mateka. Na ko sa e. Eh, tos amis balo ko sa bisonde. Mbumo ba peki sa biso to leko ba pesa biso toli ya. Muke ke tambo. Anda kende wa. Lola pe misale za kite ba sala ka te camarade di peto kenda wa. Ko tika mwasi bololé. Tala lola yo. Yo ba ko te mateo. Sakana. Yo kanga bien. Bino maman de bo za en affection, mobilité. Mama kokufa po na bana na mobilité na mwana mobala sundola bana 8 akenda mungu na nzungu wo est-ce que alanda alors tu t'as pas challenger on a biso so yo kinga na autre mibali akei kitoko na yo ba yebi ko za kitoko comportement na maîtrise mobala ta pesi 3000 so ba tu ba ko saka za ki 10000 na futi ne ba nyongo etikali yango mobala ta becho li tuto bimi ba tu ba yelo ba na tutana na porte anda couvrir papa ya on essaye madame toko discuter tina suko za na nzalo liete banda tongo kananga na bilamba ata toko mi 17 ba betika porte kokoko e tikanga salo ko to sona kite kende tala kitalata la lembula mbebo luka kirda chana munoko kelo funga la porte longia ko secondary so tonda ki obae so kutika bande ko famille mando ibo retard mabakunyo sesi esili po sangwanda ko tika na kilo seba ki ale bagara nzaleso ezonga abiso ba schéma est-ce que yo kinga tala on a loba biso mibali papa lingaka concurrente comment ngana yena koti na ndako na fandi yo zota na novelas na bana nu yaka comme place na zelaka mukela ota place lingaka faux moisi soko sala kango tika na loba no vérité ata loba ata sekera mena mutemo soki sa ba potebe ebele mobala lingaka tika kende pesa rapport oyena nsumo bité na hôtel le presse moko bio katinga asanzi ko autorité na esa et ça le monde moko bité zonga point so quitter le lolo bité opianga raison na lo bana vérité hein pour mobala ta tuliti 60 ans na so monter hein mobala 70 ko bala mona masi 20 to ko kamate to mena fait to batele de ko kiaba mais moi tu comment na 65 ans que mobala mo sikoyo ah je le même na fait 14 jours to maka oh angale ki ça été bande oh kangena ki cité déjà risqué Wazana Matoi. Et ce sont très bien. On a un peu ce secret. Et puis, vrai mobile.
Yende moluki mbongo, moi sinde molei na bana. Soko mani mobile yo mukomu ki azotalaka pantalon bimia pini e bimia. Faux. Vrai mobile yo moluki mbongo, avant somba pantalon tuna mama. Mama, budget yango, na ngesa somba pantalon yo ndoko lobate. Auto sana boy. Ils l'ont appelé somba pantalon. N'as-tu ça comprendre? So mani mobile a juste 100 000 et ndoko la 50 bombi 50. Checker ou bien moi si à cause il peut changer ou bien faux mobile. Ce qui dit ba les a bongo ndako ane sakana mapamboli te. Côté moi si appelle ça motema au cause ça risque. Faut mais la qui ça mbongo ato primeli mais ça qui bongo. Que oya na 100 000 au cause que ça qui 50 000. Moi je boté le mwana bana. A peut ça confesse pas na yo que nos oko ça nzama tika mapamboli. Wana nzama kamba satana te yo na nzambe repari. Ba ni ba se ben obi malibando ebi. Ba se bele ba malibando ça na cause moko. Ce kilométrage ça bien té. Ah, kilométrage. Pasteur. Maintenant le ba polele. Pasteur. Et un abasso banga fo fa comme mwanda mobala suki na mbanzangu. C'est que moteur les en marche fait pas. Ezali. Comment il faut koyokana. To que ne tito comme to to suka na nzela. Pasteur. Baba la bibala balate. Hein? Oui. Mabale bele beba dikole à trajet. Les ambongotin. Non, moi, c'est pas de chauffeur. Au comme raté, patron, chauffeur va se foutre dans femme. Moi, si tu as un cachet malade, moi, c'est patron. Tu as vu, moi, c'est patron, c'est patron, les cambo. Bon, parce que moi, c'est bimina, n'a pas chauffeur de kilométrage incomplet. Mwanda Madimba. Caribiré, c'est Mwanda, ce qui Madimba. Et bien là, Caribiré, au bébé. Yo gagné dans l'oba. On a besoin de vérité. Et l'eau, on est sur Carole. Bako sabino ta mfute mate so kite salisa mobile mais même parce que ba memaka sombela bisomba somba ngana kenda konje pa mutu mobe na sai mona mkena bagite ndako na so komba na sebo ngabia kota ndako nganga simba kisi to kande kisi te ba koro ba kitama ta ba tanga usi na sambe te beza ka ba selfo motel bona pesa ka pinti ba kasi esa ngaka tende kwa nganga to kande te eza bibaka ba kapalu ka selfo motel koma mwanda wasa ka démarche ko koma mwanda ba démarche ya mwanda. Oui. Quand tu as Simba qui s'itala. Et je veux pas ça là. Maintenant ça te comment ça mobali. Ça n'a fouté, ça n'a fouté. Il faut que le tel. Je n'ai pas bouka kaiti. Je n'ai pas bouka kai. Elle m'a qui n'a pas réparé. Aussi peu effectivement nini. Ça senti que na zongali. Yo ebi. Et ça la nango. O bamba di ça makama mukini. Neti ngana kama rabatu baboya ka sur la mukinza. Sur la mukinza utaka na mabe. Auta na bilanga malamu pesa kisolo kitoka kima nanjela si mapesi fautif boyinie. Comment yinie na sur la soso. Ça c'est bien sur la soso ligne sur la mukinza. Baza famille. Ah ouais le man. Tena hivi si ndio sio compagnie. Kama pambola. Na lela bino tu fort vraiment. Quand il a fini pour s'abonner massivement. Quand ta place sauter. Mais na hivi c'est négé. Oh, mais nous sommes tous sur la négociation. Oko ina o boyo ndeni za batu moko. Za batu mo? Et alors? Mukinza nini? Alors, nebi si yo. So ki sala mukinzo kangiso. Pour attendre ka sala so se kitoko kanga solo te. Pour avoir comme makuna utaka ku transfération da kebi makuna. Ngolema. Limanyo so. Bazar domaine. Ok, nous sommes à la fin de notre émission. Donc, on va passer à John. Pasteur John, un mot de la fin pour l'émission. Nalinga bino mingi kande na lobby. Bo s'abonner massivement à DDT News. Télévision yemoko yo base. Na cameraman na biso Junior oui. Mumela na ba fan to la peta au moni base. Na lo ba makam ko ma seki me vrai. Nicolo yo so la ndanga sur na chaîne moko na komo le kana télévision TNT. FM TV Fondation Malua na zo le ka kuna presque ba to la peta ba benga poto renforcer to zo sama kam. Et pas nanga na pesa mutu fotité et pas nanga to réparer ma besoin malamu Satan azakolo masumu mais nyosi dosala kitaliete na loba makama mike soko landi yango base bolingo na bile bebi dikola ko zanga affection makama no cholo ba toto ça ne m'a marché vraiment numéro na boyebi plus 243 84 75 18 112 vraiment que Dieu vous bénisse. Eric Manzak Wumela Marco Loco Wumela Mobala Blessing na Irlande. Sans oublier Cookiston, le grand champion d'Autriche. Base, Papa Manuel Miyuna, Batika on a Brazzaville, Oya Oayo, dans les labyrinthes forts. Que Dieu vous bénisse, n'a bâti encore un beau DDT News. Tous ensemble, base, merci. Ok, passe à
Nous sommes à la fin de notre émission. Je dis un grand merci et joyeux anniversaire à notre sponsor officiel. Donc, joyeux anniversaire à toi, le Vamos. Donc, on appelle merci beaucoup à caméraman, à Mingi. VDT News. Sponsor officiel, Vamos SARL.